Boboya, boboya na motema moko couple ya Manuela Kitoko na John Sampi ndenge ezongani. Surtout na eglise oyo Manuela Kitoko aza kokende. Mama pasteur, papa pasteur, boteya ye kitoko. Ye ateyama kitoko. Mobali John na ye en tout cas bakoki kozala ensemble te. Botala kaka ba video oyo eleka combien de fois John aboyi ye na makambo elobamaka. Tala makambo Manuela alobaka soki John abungi. Pe botala oyo ya sikoyo oyo Manuela a decidaki aboyi John Sampi. Boyoka maloba wana. Bo juger Manuela selon maloba na ngai te. Selon mokili te. Bo juger ye selon maloba ya ye moko tango John azuaka basi mosusu, tango John akimaka, pe na oyo ya suka tango a decider aboyi John. Soki botali ba video wana etindi pa na bino na mayele na bino ya bomoto. Manuela abongi na John problème eza te wana ba continuer. Mais ngai na moni Manuela na John en tout cas ezali mabe pamba te Manuela aza ye moko te azali nde na bana. Soki azalaki ye moko en tout cas ata bakatani maboko bakatana pa na nga nalingaki naloba bazala kaka ensemble mais Manuela azali na 5 bana mibale ya liboso baza deja basi bakoli mama na nga. Baliaka ngai ngai na soni te. Kovanda na mobali ata 3 mois c'est beaucoup. Nga navandi na mobali na nga 3 ans. Tozokende 4e annee. Naya koboma kaka bolingo na nga, naboma nionso ndako oyo natongi banda na fondation etikali kaka donc ba tole esi esalami tosomba kaka ba kiti. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Manuela mama ya bana tala bana na yo kotala toujours bolingo oyo ya yo te kotala toujours motema oyo ya yo te ndenge elawuka John John sikoyo ata bolobi eloko eswanisaka bino te soki pe olobi tina John azwaka basi mosusu te a filme mais biso ou bien ngai papa robot nakoki ko imaginer parce que eza possible te John soki akezwa muasi relation yango eza meme pas ya un mois voir meme mosusu kutu ezalaka meme pas ya une semaine mais comment mokolo kaka alingi faut abanda filmer yo mona Mukolo kaka aza na ndaku na mwasi wana faut a filme yo omona. En tout cas ata kutu mutu yango aza zoba. John tango asalaka bongo si toyebi. Bon ngai papa robot si na comprendre. John asalaka yo chantage. Nalobi yango bien. Manuela e revese que John asalaka yo chantage. Donc John ava kende zwa mwasi yo na ye bozalaka na problème moko oyo John azosenga eloko moko mbongo to eloko mosusu yo moko boyebi kaka ou bien likambo moko boswani ou bien likambo ekendaki bien te sikoyo John akeyi ntango yo okosala neti obombe John akezwa mwasi Ayebi dejà basi oyo balingaka ye. Tango akozua mbala moko a filme. Ale yo chantage wana tango ekosalama ovandi calme mawa. Ale John tango akosolola no na WhatsApp quelques minutes ondimi okosala likambo wana John aye. Ale tour oyo ozwaki decision, chantage na ya tour oyo na makambo oyo natindaki John asala basali yango oboyi ye. Mais John alakisi yo kaka ozali akanga yo na singa koleka ntaba. Akanga yo na ba chaine koleka ba esclave. John aye. Osali pe video okomi okumisa ye lisusu ye pe abeti kaka nime national oyo yo olingaka mwasi kitoko pembe mwasi moko ayokaka mwasi ya botosi. Manuela oza yo moko te oza na 5 bana soki oza na 5 bana elakisi priorite bana wana. Bana wana bakosepela te ata pa na yo bazoloba mama toza d'accord oyo kosala eza kaka bien oza mama na biso mais soni bana bazoyoka soni ntina bakamaradi basakanaka bana moye baloba eza te moye baswana nango mpe eza te soki bakamaradi batali bango kaka na bamama voisin bana bango moko bayebi Bazotala biso mpo na mama oyo ya biso, mama ya soni. Manuela ozosala soni ridicule. Soki ezalaki ozalaki no ata na mwana moko to bana basi bakola bazwa liberte bakende epa na bango to bana mibale en tout cas wana bolingaki bosala oyo okosala soki bakati yo loboko okozongela ye eza problème na yo ba bolingo mingo eza bongo baza na matata koleka bino bazalaka ensemble me ba wana baza na bana mwasi wana aza na bana moke to na bana te soki aza na bana lokola yo aza pe kaka kosala ridicule Soki aza na bana lokola yo azosala po bana wana abota na mobali wana wana kamwa ridicule ridicule te mais kamwa ridicule mais oyo ya yo Manuela eh Manuela eh oyo soki mama pasteur ateyi yo te nayebi te ozotia mabonza combien to dime mama pasteur papa pasteur botika te mwana mwasi oyo a influence bino ye afilmaka culte ya eglise na bino soki asali buzoba toyebi ntango abongolaki motema eglise nini akendaki banani baza bakambi na ye Ata bozali baboti na ye te, toyebi soki mwana mwasi abongoli motema ake na eglise, babengaka bango mama pasteur na papa pasteur, bokomi neti ba papa na ye, ba parents na ye. Alors ye ba parents na ye ya molimo, molimo elingaka ba comporte mwasi oyo azo faire souffrir bana na ye te, oyo ezomonana na misu. Ata bana ne bazolia bazoseka mais bino moko ba mama pasteur na papa pasteur boyebi bana wana bazo souffrir. Biso nyonso toyebi yango na mokili oyo. Bana ebele soki psychologiquement bazo souffrir balakisaka yango na elongi te. Okoya koyeba yango un jour soki akomi na 25 ans meme 30 ans. Ye moko Manuela atala ntango abanda ko souffrir psychologiquement na vie ya papa na ye soki na likambo nini aya komona yango lelo eya mabe quand ntango akokisaki ba 25 ans ba 30 ans ntango abimisaki yango me na ntango wana aza kokanisa vie eza normal ekendeke bongo bana Manuela mpe bazokanisa vie eza normal ekendeke bongo bango kaka bazwi mama moko oyo azokisa bango soni me ntango mosusu mpe na balabala mopanzi mama moko mpe azokisa bana mosusu soni bazomona yango bon eza kaka bongo tokosala susu nini d'avance baza na eloko ya kosala te Manuela ridicule ozosala soni Manuela Osali soni tala video osali sikoyo decision ozuaki maloba olobi mais John azui kaka telephone akomeli yo na WhatsApp cherie obombe muke akomeli yo su cherie abengi yo appel video ondimi aye pe ye moko akomi wana ofungoli porte oyambi ye orosukisa ata bongo te bobomba nano après 3 mois otala soki bokosolola nini obimisi ye susu na image Alokomotia o Frida o moto kingandi moto asalaki mpungu po bokabwana moto asalaki soki je bokabwana est ce que John aza mwana moke yo okanisaka un jour yo na John bokobalana yoka bien. John à part biloko oyo asali yo, kanisa nanu malamu pe. John nanu akokisi 8 ans na poto te. John asalaka. John aza ye moko na famille na bango na libota na bango na poto. John azali mwana mvuandu te. Alors kanisa malamu mama na ba video oyo ebima na bana 5 oyo oza na bango na maloba oyo olobaka na ye moko John ndenge azali na famille awuti hein? Famille dejà bakolinga nanu abala yo te mais na ba image oyo en tout cas miracle ya nkolo soki esalami bobalana en tout cas yeba nkolo apamboli mpenza libala na bino soki mpenza bobalani bovandi kimia bokokisi mpe 10 ans ensemble boyeba ewuti mpa moto mosusu te ewuti direct mapamboli wana mpa ya nkolo meme ange Gabriel to Mikael na ndima te ke bango bamemaki yango baya kokitela bino mapamboli yango eyaki mpenza direct wa neti na ntango ya kala ya ba Moïse. Manuela nga nasukisi awa nga papa robo naza contre yo te bana baza ya yo moko John vi nzoto eza ya yo moko sala oyo kosala me nga si nayebisi yo kaka na ba image natalaka na site na yo Nyonso epesi nga na etindi nga naloba boye. Naza contre John te, naza pe contre yo te, naza contre bolingo na bino te. Mais mama nalobi kaka oyo nga namoni selon nga verite. Tango mosusu eza nango bongo te po naza moto ya mokili mais nalobi kaka oyo nalobaki te. Botikala malamu. Manuela profiter bolingo na yo. Ciao John. Coucou. Bo bana bino pe mbote hein, so boyoka lingala. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.